beti Afrika bana bazali kolela nzala bana banatongo balete Afrika tosimba kongo na maboko tosalisana tolingana bakongo na nsima tosala bilanga potolia Rastaman sala bilanga na Congo yes sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo yes sala bilanga na Congo Lord of mercy yes men get away from your sorrow as I pray yes together we be strong step by step to the point yes positive on your mind for your life you be free yeah. For your life you be strong sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo yes sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo mama ya Afrika na bakoko ya Afrika osimba Congo na bino na maboko okay na sima ya ndako obandi kosala bilanga na Congo yes sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo dry your tears in your eyes if you need a friend come to me yes please Lord of mercy dry the people tears yes if you need a friend come to Rasta Kima Rasta would help you that sala bilanga na Congo yeah sala bilanga na Congo yeah come again Rastaman yeah represent no Africa washi alosha tulina bakoko ya Afrika yeah bakena muzika na naboza litelumba shame akufaki pona yona ngaye sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo Rastaman yeah jamais kolemba sala makasi jamais kolemba sala makasi jamais kolemba sala makasi sala bilanga na Congo yes sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo yes sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo sala bilanga na Congo yes j'espère que boyoki j'espère que boyoki sala bilanga na Congo ngam na salango ngam na komango nzembo nanga je compose et je fais la mélodie et voilà sala bilanga na Congo. Pourquoi sala bilanga na Congo? Alors ezali pona Congo ya lelo eza susu ndenge ezalaki te. Congo ezalaka un pays prospère, un pays digne de nom. Et le Congo comment au Sarana. Néanmoins, les efforts fournis ne sont pas vains. Nous salons faut salamana Congo. Moi Namboka ya Congo. Bosangana, bosala musala na Congo. Ba Congo na biso na maboko to sala bilanga na Congo. Elingi loba nini? Musale fo salama makasi na Congo wana. Soki te esili po na Congo. Conseil na ngangwana Papa Kin azana ye
na message akopesa ntango aza nanu na bomoi pesi message na ngai yango wana. Je contribue à ma part na kati ya mboka oyo, na kati ya mokili oyo Nzambe atindanga. Eza conseil soki bongi boyeba basignification profonde ya banzembo na nga, bozala bone na ofungola bino misu, na ofungola bino mpe misu. Naza prophète te, naza politicien te, naza chanteur artiste, mais chacun a son inspiration et l'inspiration vient de deux façons. Parfois l'inspiration chez les hommes, parfois ça vient de Dieu, parfois ça vient d'un monde diabolique. Alors méfiez-vous de certaines inspirations qui circulent sur le net. On vous fait croire que voilà, Nzambale bisayenga boy, l'otagi boy, non, Nzala peut-être osala mutu bongo, alali bien te cerveau zo baluka na mbetu, akomi nga inspiration boy nga balobaki na nga boy. Donc bat barzela likambo ngo ba moni kezaki na ngo bongo te. Et comme yo boy. Yango zo mona ba congolais to fungola miso. Toute inspiration ne vient pas de Dieu. Moi je dis que en fait je suis inspiré na mwana monara. Yango wana na moneti boy na nzela na commission nzembo, na moni situation réelle et comme nzembo. Zatena zela na lota ndoto so ndenge nini, c'est des bêtises tout ça. Bandoto bolo zola la pongi trop bandoto zo bandoto baba pongi na zo lotsa bandoto moko ya lukuta. On a loti boy. Nga oyelinga baja bandoto na ondimangote. La vie elle est réelle. Pour zo bandoto il faut pas la trop. Alors baba zo la yango musala zo sala matin. Dans un monde il faut éveiller la pongi pam bandoto. Bandoto c'est quoi? C'est des bêtises bandoto. Mukile tambola na bandoto te, mukile tambola na vérité. Réellement parlant, real situation. Bye. Vous s'abonner, Papa Kin, alobaka na ye, vérité na ndenge na ye. Je me mêle pas dans les affaires politiques parce que je sais bien que la politique aussi c'est des mensonges. Donc, pour vous dire, ça c'est mon point de vue, ça n'engage que moi. Mais je parle surtout, il y a bandoto, prophétie, non. Bon, continuer là, bandoto na bino, qu'il est liboso.